Oni bandoye na mboka la biso to mona makambo malamu to yebia. Bandoye na kati ya mboka la biso to zomona makambo surtout ezo changer. Obakisite eloko moko te au contraire ozo kita dollar ezo mata s'il te plaît ngam na oloba. Dollar ezo mata makambo surtout ezo mata. Donc papa Tshisekedi o sel biso le côté pasi na pasi kolela na kolela so côté ki to koliete so ko musala to koliete apolo bana biso to vana ndako. Lobana na mwasi na vana ndako. Soki mwasi na vandi na ndako nga mama tete na vandi na ndako lokola mwasi wana na omona kutu na makamba bakolo na zomona kutu anniversaire na mona asala anniversaire banganza papa temi na ndako basala anniversaire mena kati lupangu na ye mutu na babi mutu pa ba ngasi na mata vient pona kene poto bato bazana malade wa bazo uta ye mtazo mata ba vient zo ye mta ye nango boto lo banani ba oyo nyoso o ba gentili o so banani bango nyoso ba député banani bango o bazo uta na ba vion na ba poto bazo ya awa bango bazo ya nango deli bato ba kimeli maladi so ba kimaka lisumu boye en tout cas ndena ngana pambola nzambe po mutu nyoso zo kimala lisumu te mais a kima maladi donc ba kimi maladi na dimension ba batami na bandako sikoto mo batami na bandako ndengwana poni ba kimala lisumu ndengwana te ote na balandi onyo so bolandaka na émission na la bénédiction de l'Éternel ezanga bénédicte kala wanginama ona yaka toujours kolobela bino ba vérité o toujours na bombela bino makambo te so bat misu ba bombaka menga na bombaka te lelo naza na invité na nga o bino so boyebi o alobaka toujours vérité o bi yesu ka ye abimisaka ya makamba minene na ye koyamba elo na plateau na nga po mekano kolobela biso makambo ezoleka na mboka na biso ya bombaka te ya zaka toujours poa pesi longo na ye na invité na plateau na nga po alobela biso makambo ezoleka na mboka o po biso to lembi tozoyoka ba rumeur mais ye aloba ya solo ye pa aloba vérité to mekana koyoka ye a mekana oyebisa biso makambo ezoleka na Congo. Bonjour maman Tete. Bonjour maman Bénédicte. Mbote na yo bisusu mbote boni musala ezoleka ndenge na nguya nzambe c'est que yo confinement ezozo te ezo biso te to abana nzambe. Bon maman Tete na peso merci ndengo ya bibi accepter ko ya na plateau na biso ko omeka kolobela biso mwa makambo ezoleka na mboka. Maman Tete question na nga liboso ezali confinement babi mokonza mboka lobi to vanda na bandako pendant 2 semaines to za bandako to bimate soit disant malade eza na mboka so to yebite maman Tete ba oyo bazana ba bana ba o bazana ba famille ba vivre ndenge nini yo meka ko yebisa biso eza vrai ou bien ça faux. Bana notre père na pesi bato yo sombote o bolinga nga bolanda nga bomona nga pe nzambe ya lola apambola bino na pesi merci na mama ana baba na benga ka bendele na biso simba drapeau na biso Congo na Australie nzamba pambola ye famille baba nyonso na moni Francis Lukubika yenda sala nga na zala akanisela ngata ne mwasa kya loso na makambo ileka en tout cas yaya nzambe apambola yo pe na balandi nyonso oyo bozolanda biso. Merci mama Bénédicte na question na yo nzambe apambola yo balobi mukonza mboka mukonza mboka alobi to bimate toza na bandako. Mama Bénédicte tango yozo poser nga question wana na conscience na yo moko ya bomoto soki yo bimite olia ndeni mais babi malade ezali non zela na loba soki yo bimite olia ndeni soko yepa na ngai te omela sike ndeni soko kesala kuna te olia na pokwa ndeni eza malamu tango alobi to bimate mais tango ya lobi biso to bimate apesi biso nini oui malade ezali to boyi te bato bazokufa nango oyebi modeli bato bakimeli maladi oso bakimaka lisumu boye en tout cas nde na ngai na pambola nzambe po mutu nyonso azokima lisumu te mais akokima maladi donc bakimi maladi na dimension mo babatami na bandako siko ntongo babatami na bandako ndengwana poni bakima lisumu ndengwana te fale bakima lisumu nde bakimi maladi oyo elingaki ezala bien yesu mokolo elingaki ya biso nyonso tonga tomona jésus mais lelo oyo tozwi maladi totomboli tozwi nzambe tobwaki ye na se tozwi maladi tobosani ke moto abikisaka maladi ezali nzambe tala na mboka na biso RDC biso tosambelaka na mboka oyo soki mangengenge tendance luzizila badara bisika nyonso tu bato bayi bazambala ndeti mama Mireille Kamuzito ayebi yango tosambela na kati ya mboka na biso président po azwa place na ye ya ki président asengaka to prier alobaki ke no ye aza chrétien na ye basambeli po na ye bana nzambe pe ba voter lelo azwi place mais tango lelo président de la république azwi place Tshisekedi papa na biso azwi place wana atomboli malade
azwi nzambe abwaki na se abosani ke nzambe aza le maître de temps et de circonstances na circonstances yozo nzambe aza capable ya kobundela biso azwi maladi wana tomboli azwi nzambe ya nzambe akitisa na se azwi bana nzambe akotisi bango na bandako azwi bana nzambe akangi beglise alobi tosambela te wi poni akangi wenze te il fallait pas kanga wenze po maladi wana lokola ezali me na wenze ntango tozokende nazomona na ke gambela na ke selembao na ke zando tozotutana soki maladi wana ezali tozotutana non me tozokota na wenze tozokota na wenze mama ana baba tozokota na wenze tozotutana soki bato ebele baza maladi wana combien tokufa na mboko mpona wenze tozotutana me ntango alobi na biso tovanda na bandako nazongi na question na yo apie nani eloko afuti bafonctionnaire te batravailleur nyonso bafutami te kaka kotelema mpona koloba na biso keno tokota na bandako tovanda na bandako ye pesi nini bafamille na ye bandeko na ye nyonso tu ya ye baza na bamboka misika bazolia bien bazolala bien makambo nyonso bien mais ye sikoyo ntango alobi keno tovanda tobima te apesi nini kisasa etambolaka na taux du jour rdc nano totambolaka na taux du jour basalaire ya malonga eza te soki oteki te okolia te soki obimi te okolia te eza lokola congo brazzaville te bazalaka na salaire oyo kezo moto akoki ovivre nango ti fin du mois mais côté ya oyo ya biso ya rdc awa salaire ya malonga eza te moto akendaka kasi akendaka mosala soki otali ye maître azotangisa otali kaka lipapa pamba oyoki mawa soki moto abongo oyebisa ye avanda na ndako ntango moso avivaka na mwa bana 200 na kati ya classe amemi na ndako bana bale sikoyo oyebisa ye avanda na ndako ye papa na biso Tshisekedi président azofuta bato combien baklasse yango talobani nayo ya bana ofele baprofesseur ngo bafutama malamu badocteur bango oyo babwaki kosala estce bafutamaka malamu non tokovanda na ndako soki tozomona ke non baparent na biso bazofutama malamu makambo nyonso malamu liwa ebengami nango mpona moto nyonso ti maladi oyo eyaki olingo bana soins intensif bato maladi baai te olingo oloba na bohôpital bato maladi bazalaki te oyo bezela mama beneti koza presse te oyo mpe esengelaki bakufa mpe bakufaki donc bato nyonso ndeti lelo bato bakufi na maladi wana na mama yemu oyo bakufi na kitambo oyo bakufi na sana bakufi na maladi wana non nzambe azali na kati ya mboka na biso rdc eloko eza na papa na biso Tshisekedi azwi nzambe atomboli ye te abwaki ye na se azwi kolora soki nini alazwi atomboli yango aloba na biso tovanda na bandako tala papa omoni bando ye na mboka na biso tozomona makambo malamu toyebi yango bando ye na kati ya mboka na biso tozomona makambo nyonso tu ezochange obakisi te eloko moko te okonte ozokitisa dollar ezomata s'il te plaît ngam na oloba dollar ezomata makambo nyonso tu ezomata donc papa Tshisekedi osala biso eloko te pasi na pasi kolela na kolela soko oteki tokolia te soko oki mosala tokolia te apolo bana biso tovanda na ndako loba nao na mwasi no avanda na ndako soki mwasi no avandi na ndako nga mama tete navandi na ndako lokola mwasi wana naomona kutu na makambo bakoloko nazomona kutu anniversaire namona azala anniversaire banga nzambe na ndako basala anniversaire me na kati ya lupangu na ye mutu na babi mutu pa na ba ngasi na mata avion mpona kende poto bato bazala na maladi wana bazouta wapi ye mutu azomata bavion azoya ye mutu aye nango botoloba nani baoyo nyonso oyo bagentili oyo soki banani bango nyonso badepute banani bango oyo bazouta na bavion na bapoto bazoya awa bango bazoya nango biso nde tovandi boye tozozwela yango wapi tozozwela yango na bato ngai na voyage ngai na voyage te yo voyage te baoyo bazoya nango bango nde bazouta ye lokola voyageaka aire nyonso banda azwaki bokonzi na ye papa Félix ozalaka lelo voyage lobi ovoyage yo mpe fo bakontrole yo obie bakontrole mpe mwasi na yo tika konyokola biso ya kovandisaka biso na bandako oyo bakongo nzela eza te bandundu nzela eza te nzela bangala eza te fufu masangu biloko nyonso ekota ndenge nini apres yo ozolia na okimia tika konyokola biso président moko taleki anyokoli bato na modele oyo ozomemela biso. Merci maman tete na yo ki yo me malembe pona moni zo mata dimension non na sisité ba question bezana me yo zo mata dimension malembe mais za mwana olesa ka batu te bato bazo lesa batu nde bazo kapasi. Merci na balandi bozo la na matete bo ki nga obimisa ba vérité ya bimisaka na ye ke ba matete ba okanga yo o kanga na bela kati yenda ko yeba maman tete to comme na question mi balé balobi Félix alobi courant orphelin mai orphelin
abipo kona virus encore dans ba palin photo batama fartir ya maïté courant ya maïté sinon yo lobini papa caméra zwangai soki kangi nonga pa Félix okokanga nonga ti okotika nga po nzala eza na mboka biso nde toza mo ba santé otobotama nango so tolande na kolia banda tongo teloko eza ndako na ngai te donc soko okanga yo nde mutu koyeba ndenge okosukisela yango tala akende koloba courant ofele mai ofele est-ce que président de la république ya mboka na biso batosaka ye président de la république ya mboka na biso penza o batosaka ye te aza lokola bazotambola bakonzi mibale eza lokola mutuka moko soko bachange na bango kaka monteur oyo ntango ekelemba bazwi su monteur akala basala nini bazongiseli biso te courant ofele mai ofele me bakati courant eza passe mai eza passe mais président lobi courant ofele mai ofele mais ndenge toloba bonakisa sa boza tokolakisa bino nde bato bazonyokoma mpona mai eza pasi courant eza pasi sikoki bokonzi ya papa Félix ezali wapi soki PDG soki nani ya mai kuna balobi mai eza ofele ya kangi est-ce que atosi président de la république atosi ye te balobi koto ya mai soki ya nini ezala ofele bazwi bakati yebisanga batosi président de la république batosi ye te donc président na biso ozosala eloko te bakonzi nyonso oyo ozotia na kati ya basosiété wana bazotoso te mposo bazalaki kotosa yo mai na courant bakoki kokata yango te mais toyona difficulté courant na mboka na biso toyona difficulté mai tozolanda bainformation bien te mboka nini ekoki kotambola modeli oyo lelo toomona tobetaki maboko ntango okotaki me bakonzi oyo nyonso yo tie pembeni bazotosa ono eloko moko te oyo yo nyonso ozoloba na kati ya mboka na biso ezosalama eloko te mai pasi courant pasi omema biso wapi tozokende wapi ata na ntango ashine arambo yango tozali boye te me apesi mitindo bato nde bapesi mitindo wana bango nde basaleli yango te seke tomilingani mama Benedite yo nanu ndongo oza boye na banza ti obimi na ndako sukoli mai ndambo mpo yo ozoyeba nde tobunda makambo mai ata na shina rambo ntango azalaki makambo ezalaki shina rambo soka akwesi etikali ndenge wana me nazokombona te zo shina rambo moto azotindaka ye shina rambo bobaki azobongisaka banzela azotya kolia te bobiya chicha ye tokonyata masango lokola kayasa te biso bapeple tobaki tokonyata masangondela kotaki na ngai te bona koloba nde ye lisusu akomi lisusu o tia chicha za mabe me natie baekoli ofele bana wana mbona nde bakenda na bakaye bakaye mosusu tokenda kokabula na mama ana baparent bazali na mbongo ya kofuta bakaye epuis baprofesseur ngo eske nalobaki yango déjà baprofesseur ngo eske afuta bango afuta bango mpenza ndenge esengeli efuta na kati ya baprofesseur afutaka te mboka na biso ezotambola mabe bana notre père bino nyonso boza na mboka misika boyebake biso bandeko na bino toza na kati ya RDC tozosouffrir koma tokendaka na mboka bapaya tozonyokoma bongo te me na mboka na biso moko oyo eza mabele na biso oyo eza mabele oyo bakoko na biso batikela biso Jésus Christ aza na kati ya mboko me yoka nde bazonyokola biso mpona nini balobi tovanda na ndako balobi baeglise ekangama babare ekangama nyonso ekangama tobeti maboko ebongo bato oyo basalelaka nini babudiste banani balaponi bakangi bango babinombo bato nde ebele te mama Benedite natuni question na bao baolanda ngai bato nyonso bandoki bapumbwaka na butu eske ayebisaki bango bapumbwe te me bazolokaka bana nzambe ti sikoyo bazoloka bato poni alobai na bao bapumbwe te alobaki na bango eloko te babudiste banani basalaka babiloko ya bondokilere nyonso tu bazomela makila bato bamagie noire mpona nini alobaki na bango te bango baosala na kobatama bino mpe bachrétien boki koprie na kobatama ti bino bokoprie na kobatama bango baosala na kobatama bino mpe bachrétien bokosangana na kati ya pale bobonde limbisanga ye naza muluba te limbisanga poso naza muluba nanga eloba eloko mo papa Félix nga yoka na banza banga bakanganga nzambe alimbisa ye na nyonso ozoloba mpe na ye moko moto aolanda nzambe alimbisa bon matete tosuki wana tokomi na 3e étape na biso balobi tolobela détournement ya nani malembe ti tozoki malembe étape malembe babi mboko oyo ezaka pasi nzambe asunga Congo babi awa bakangi Vital Kamerhe mpona détournement c'est là yo matete ezomona ndeni babi azodétourne mbongo ya GT mbongo ya mama na iti mbongo ye Vital Kamerhe azwi ya mama na bango na tata na ye basalaki yango bazwi koseka te majoli naoseka te naoka nde pasi nazoka nde pasi nazoka pasi edese mawa ta nayemba nani touti mosika na nzambe na bomoi koganga koyemba oyo eza ya pamba te o akangoli biso kati na masumu kino lelo oyo atiki biso te
alobaki ete akosala na mboka na biso tomoni na miso mais tozo comprendre te ke nzambe azosalela biso yo yebi maladi oyo ekoti vraiment soki ezalaki mba na RDS bazoloba o bakomi na desa bakomi balakisi te ngai nayoki lobi na radio desa 14 soki babikiso ndeni boyebisa ngai boyebisa ngai bato wana nyonso tu wana balakisi bango tomona papa molio soki azolakisa bazipi ata bilongi moto azoloba mais biso tomoni bato wana tozali na mposa tomona ata bilongi bazipi mingongo toyoka tomoni bango non mpo na ngai lokola naza na yesu nalobiki maladi kati ya bana na yesu eza te toza balongi yesu afuta nyongo na biso na ngomba na golgota maladi wana keya kokota po ebomaka ya bana nzambe ete omoni tala bango nyonso batie bango liste na poto oyo bakufi tala bavi na bango baza bato bakotaka baconcert ya kofi mpo na ni ezwi francis lukubika te mpo na ni ezwi ex quartier américain lukubika te mpo na ni azongo te na ngola bapapi lukubika bazala mpo ani ezwi te mama ana baba mpo ani ezwi te mama yoka nazongi kota papa kamere azwi mbongo na biso oyo esalami na baboti na ye te azwi mbongo wana abombi na ndako rdc ezokufa nzala makambo nyonso tu eza ya pasi mbongo wana papa Vital Kamerhe te mutu asala yango mbongo wana papa Vital Kamerhe te mutu asalaka yango papa Vital Kamerhe azosala makambo oyo esepelisi meme bato te mpo na ngai nde bakangi ye avanda na boloko azala kuna omoni EDC basala ndeti bakangi mutu no tant bakangi mutu balakisi bakangi lobi kuna liberté provisoire eya te mpo ntango liberté provisoire ezoya mbala moko abimi na ye kamera communale marka voiture nini ebimi na kombo ya kamera auta na bamboka yoka kombo kamere osi biso ti tokoli totangi toyoki kombo kamere auta na bamboka nini aye na kati ya mboka na biso mpo asakana na mbongo na biso mpo aniokola biso na mabele oyo bakoko na biso batika non il faut subir na prison kuna il faut bakanga ye atikala kuna bana notre père bakanga ye azala kuna mpo na moni poso pembe soko olingi yango ekekotisa yo bisika okanaki te omoni mama tete esilika te balobi susu Vital Kamerhe soi-disant toyebi te leki na ya mwasi Liliane Kamerhe abotana Tshisekedi mais soko abotana zela nanu mama tete malembe ezosala biso pasi alobi na Tshisekedi abimisa ndeko na ye soki abimisi ndeko na ye te akodevare basekret mpo abotana ye mwana azoyaki na Kisasa mpo alakisa mwana abotana Tshisekedi kombo ya mwana mwasi yango na Liliane Kamerhe mama Liliane yoka ngai Liliane Kamerhe yokanga ntango yo botaka na ye obimisaka teke nazalaka na mwana président de la république mpo akomika président kalata obimisaka yango te lelo ntango omoni bakangi ndeko na yo okomolobake no yo mpe ozoya Kisasa mpo na koya na mwana wana atala bolingo oyo ye azalaka nango na mwana wana mpo abimisa tala mama omoni mboko eza ya bino te mboko oyo eza mboka na biso ntango ndeko no asali mabe il faut subir na prison bato mosusu baza na prison baza innocente baza na kati ya prison basali eloko te mais ye azolukaki président de la république asa yibi akozala so président mokoni ndenge sa détourne mbongo donc so bazwiki président bapesi ye donc Kamerhe abomi biso zokama abomi biso donc eza suna sensité yo kutu kote bakotia soki président soki Tshisekedi alongo aza na place ta kozwa Liliane soki Liliane limbisanga soki okokangisanga yo nde moto koyeba mais nazolobeloka vérité tika chichi avanda ndenge avandeli ndeko na yo soki aliaki mbongo na kati ya mboka na biso RDC asibir prison na ye soki yo lingi okota ngo RDC bakosambwisa yo bozala na papa na biso Tshisekedi na ndenge boboteli soki chéri soki kifiancé soki ni bozala modèle wana mais soki olingi okota makambo ya Kamerhe mpona kolobake aza ndeko na yo bosukana na kisemeki na ye ndeki ya wana comprendre Kamerhe azalaka pene ya président mpo bazala baalliance moko mwana na ye moko aza eza mawa na kati ya mboka na biso jamais ba oba sisi ba université ba bimina ba na ba licence ba zora ba wana misala omona ka ba tata wana omona ka ba noko wana basala na tango Mobutu ti lelo basala kaka ba changer identité te ba vendre sika mo omba oba zo sisa ba licence
bakozwa mosala mokolo nini baparent bafuta wango pamba Vital Kamerhe mbongo na biso eza mbongo na biso lokolo zwaki yango okosibir makambo nyonso oyo osalaki na prison batoto ya Katanga ya Kamerhe esika bozali nayebi Kiswahili te balobaka toto ya Katanga soki nini mama akutata na famille mama tete makambo zobimisa oyebi ba ibo limbisanga pardon mama tete makambo zobimisa ozoyeba ngo ozoloba ozoyeba nalobi nini nalobi 14 nini oyo watoto kuna Katanga batoto kuna Katanga nayebi Kiswahili bien te kuna mamaku kuna tataku yango nalobi te yango nalobi mpo omona tala mpiaka eza na mboko lelo na otosasa sim nanga na omona ndenge bagarso mosusu libanda baoluka mbongo mama beiti yo yebi kolesa libota te biso tolesa libota tozosufrir ebongo mbongo ebele ebimi na kati ya ndako ya Kamerhe wana mbongo ebele poswa pembe oyo mama tete na bandi kwa toto soki na Katanga boyoki mama tete alobi Kiswahili asezona na Kikongo eza pasi bon mama tete bato balobi il fallait na place ya Denise fallait bazongisa mama Olive po bamoni Denise azosala elo moko te na Congo babi mama Olive ezalaki likamuke malgré Chine aramba azotelema te tozomeka po eza mosali na Nzambe yo fomeka na kolobela balandi bazolanda biso balobi mama Olive ntango Chine aramba osala makambo mama Olive bazalaki liboso kaka kolanda mobali na ye mais babi Denise azosala eloko te na place ya Denise bazongisa mama Olive azonga yo olobi nini mama bo Denise amutamboka na biso Denise azamutamboka na biso te soko lobi Denise azamuta mboka na biso te akoraisonne nini po asala makambo malamu na kati ya mboka na biso ata na bamama akoraisonne nini po asala makambo malamu omoni mama Olive aza mutu oyo azamuta RDC ozo comprendre ata botami na bamboka oyo ya kati kuna me aza mwana ya RDC oyo wana aza lokola voisin aye koya na kati ya lupango voisin wuti kuna soka kote na kati ya lupango ayeba makambo na kati ya lupango so babeteli lisolo te et puis pour kende kokombata toilette faut balakisa yeke toilette ya koto mais babi ma tete soki ozola soki oye na mboka no ozomoni bakolo mboka babina likolo ayo pe akobina likolo nani akolakisa ye nani akolakisa ye po tozoloba monoko mboka moko te ye eza monoko mboka loba ya mboka na bango biso mpe toza monoko mboka toloba eza lingala soki olandeli ye mpe aza monoko mboka na bango kote oyo ya wuta mama Denise aosala nini na kati ya mboka na biso oyo tomona mama Olive atia bana mosusu na bauniversité tomona mama Olive asunga bato ebele tomona mama Olive boye moto azoki mais mama Olive azosimba makila ye aosala ngo te so olobi na ngai napona mama Olive olobi na ngai napona Denise limbisanga mama Denise naza na kati ya mboka oyo mais mama Olive asali mpe mingi moko mpe tosala nini tondima ye mpo RDC ezala soki moto alongwe babosani ye bakomi kofinga bakomi kosala nyonso mais mama Olive asali mingi ozo asali mingi papa Tshisekedi ntango aye nzela te eloko te nini te so alobalo banzela nyonso wana akutango deja basali yango te akuti deja basali banzela soko ye loko ni asali biso asali monte ye ba ye yango basali ana nzela soko zo kende njili bakangi ba toll place wana mvule beteke kuwe batali na bango eloko te mvula tango ekue ebeti kaka bru ni batoli nyonso bakangaki na nzela njili wana ekwei batongi eloko te boyebisanga so de nini de moto na bino mama te ozalaki na sija Vital Kamerhe liloba suka nini okoki koloba na Vital Kamerhe mpe na mwasi na ye mama Mida ayebaka koteya mobali eloko kana oloba mama Mida en tout cas teya mobali mpo nazangi maloba oloba pa na yo en tout cas nga penza nazangi nanga maloba oloba pa na yo mais yebaka ke oyo eza mboka na biso oyo ye mobali no asalaki po abimisaka mbongo famille na yo balia bana na yo balia bamusicien balia bato nyonso balia po ya bomaka biso nzala détournement toboyi en tout cas papa Vital Kamerhe esika ozali soki mboka oyo ezala nango na buzoba boyoka mpe lobi akomi libanda papa Tshisekedi soki papa Vital Kamerhe abimi aussi longtemps tomonaki mbongo ya yibaki en tout cas na otikala obengo sous président mais balakisaki yango ti tomoni yango na batelevizio tomoni yango na bainternet eloko nini oyo wanga eza na eloko wanga na place wana te esika azali nana ntina kolanda makambo nete me ngai na opesa réponse problème na ngai ezali keno avanda kuna na prison bato oyeba akangisa na vie ayeba mpe sola prison dafa sesa alati elamba prison biso nyonso tomoni elamba nalataka oloba so nini akota prison te kwa mokonzi jamais akotaki prison do papa Vital Kamerhe luko changer vie luko bongola makambo
tika konyokola bato oyo nzamba keli bato bafuta bien te po bozokanga mbongo bato bazolia bien te po bozokanga mbongo balobi tovanda na ndaku tozana eloko moko te eloko na koyebisa yo kaka papa Vital Kamerhe bongola motema mpona moni sata vanda na kati ya motema na yo kuna esika na ozali kwa toto ya prison ya makala kuna tata aku kuna mama aku nzamba batela yo esika ozali po totuna na susu. Merci mama Tete liloba lisusu ni ya suku koki koloba na mokonzi ya mboka na biso po ayeba ndenge ya kotambwisa mboka ndenge na koloba nini nazana eloko koloba na ete ndemo liloba suku koki kopesa mo conseil ayeba ndenge ya kotambwisa mboka emsu idée oza nango papa Tshisekedi papa Tshisekedi changer yo kaka pe yo lobaki oza chrétien ki chrétien na yo natikali komona ngo te ndenge na fandi boyo nga natikali komona ki chrétien na yo te po ozwi na bana na nzambe okotisi bango na bandako ozwi na bonzamba nzambe okitisi yango ozwi satana otomboli ye nzambe aza nzambe akotikala nzambe zonga malamu na nzela nzambe ndenge obengamaki ke non oza chrétien zonga nano ozala chrétien po tala peuple lolenge nini ezosouffrir nzambe na biso alembanaka eloko te tango olobaki koza chrétien se kondimelaki ye mais lelo tozomona ke oza lisu na place ki chrétien te ozwi ki chrétien wana olongoli yango olati poso mosusu oyo eza kazaka ya nzambe te lata kazaka ya nzambe mpo toyeba kotambwisa mboka na biso mais soki olati kazaka mosusu oza na nzela ya mabe mpe mikolo na yo okende na nzela oyo mbala nsima tokoavote oyo lisu te tala peuple ezolela tala pasi bazolela tala bana bazotanga te mai eza te courant eza te tozovivre kaka lokola ndenge wana kaka soki ye babengaki ye China Rambo yo babengo na Jakisha te bongisa makambo papa mama Denise yeba kote ya mobali no po so tokomolo baboye seke pasi eleki mama Tete muneno azala ngo era ngo munena famille ezala ngo munena kolia te pona kolia bana bazobanda banda tongo bamelaki tili padesa bazo kolia 20h mama zo tuta pondu na 20h po bana balia bazolamsa bana msusu bazonimba deja oyo mboka modèle ni papa Tshisekedi ata tozaki na ntango akala mboka nini oyo mboka na biso ebebi luka obongisa bandeko na biso bana poto mpe bakangami na bandako sikoyo tovivaka kuna na ngambo likolo kuna toviva alo yaya kote oyo boye okobenga ndeni omoni diable ndenge asala kangi bapoint kote nyonso wana nga na bengi oza kindoki akangi bapoint kote nyonso yo bima sikoyo oluka obenga yaya tindela yo en tout cas Francis Lukubika nzambe apambola Lukubika Francis esiko ozali na Angleterre en tout cas nzambe apambola po abimi abundani po katiela ngambo na somba saki aloso po bana bali ala ndako yaya boy na ozwa wapi ndeko boy na ozwa wapi mama ana baba bendele na biso yenda simba drapeau na biso RDC na Australie abimi kaka kecha mbongo po mama tezo mama futa na fufu po kaka bana balia na ndako pona makambo en tout cas nzamba lola apambola bino balandi nyoso bolandi biso RDC zopela moto mama Tete lobi RDC zopela moto boko telema wapi okosenga pa nani ndeko nyoso okendo senga ye pa zotala bana ne baliete bongo kondima mwana na walia donc passe eza na kati ya mboka na biso oyo donc tozoleka mpenza yoka moto ezopela meto ozika te mpona nini toza ya Yesu baoyo baza ya Yesu maladi wana eketikala kozwa bango te mpona nini nzambe azobatela ye moto azobana biso tovana na ndako na bandi tokomi na esuka émission na biso na bandi boyoki mama Tete ndenge alobeli bino mpe eza mbala liboso te mpe alobelaka deja bino ye alobaka toujours bavérité oyo akokanga ye eyebi ye mais mama Tete okoki kopesa numéro no ya telefone oyo bakoki kobenga yo po opesa mo bainformation na opesa numéro ya telefone te lelo nga numéro ya telefone na kopesa te bolukanga mpe te mpo mama Tete alobi boye nabelaka so botianga na prison bino moko bomema ngambo na kati ya mboka RDC oyo lelo numéro ya telefone mama Beniti na kopesa te ozoka na kopesa numéro ya telefone te mais Vital Kamerhe keba nzamba okutana na bo bambote na opesi na banali kote wana nde siko na koloba bambote na nga na pesi na mama ana baba na bengaki drapeau na biso ya RDC na Australie libende oyo epolaka te
ata balingi te baolinga kaka mpo libende ezaka wana etikala opola te mama ya bana ebele mama social oyo amonaka bana bitike oyo akendaka na bohôpital en tout cas fondation mama ana baba nzambe apambola mpe bato nyonso wana kati ekipe wana nzambe apambola napesi mbote na Francine Lukubika mobali ya solo mobali ya pembe mobali ya mbinga en tout cas nzamba pambola babi mutu soka sala ke loko yo pe fozong sila loko yango na nde na bi mobali ya pembe mobali ya mbinga elamba pa na ze loko te Francine Lukubika nzambe abatela o ebele pa batela na bana nanga ozana bakona kati ndaku na moni susu évangéliste ex catcher américain Gigi Lukubika nde mama teta landi en tout cas nzambe apambola yo esiko zali kuna na poto esiko nzamba pambola batela bana papi Lukubika na ngola kuna esiko zali sese Lukubika bibishi Lukubika ba Lukubika nyonso nzamba pambola bino Mireille kamuzitu Mireille nzamba pambola yo esiko zali jika kamuzitu na poto nzamba pambola bino boka ga bata poto ya kisasa na boyi ba kopesa eloko te en tout cas nzambe apambola bino sika nyonso tu bozali mama na ngama mukenge itala José Mbonga bosi bele o bolinga kangai code ezali kamba ya grâce elle kamba grâce nzamba en tout cas apambola bino nyonso o bolanda kangai na émission na ngai Jésus Christ ma victoire en tout cas nzamba apambola bino ba ope ba linga kamba matete abondela pona ba ona ba problème bon mona ka numéro na ba komona na se na be émission na ngai nyonso nzamba apambola bino pe mama Benedicti yo yambaki ngai nzamba apambola bino apambola équipe nyonso bozala nango apambola yo moko pe obala mbala malamu nzamba apambolo suka na nga ketia mbunga na moni sous grâce matondo mon fils na Afrique du Sud nzamba en tout cas apambolo na lingi bana nyonso mingi na moni so Abraham en tout cas na benga ka les géants ya kati na biso nzambe apambola Abraham susu pe apambola équipe mombasi ma caméra na ngai oyo azalaka na nga azaka les géants lizo na benga ke Patrick Patrick Kenya nzamba apambola Eric équipe nyonso na zaka na bango en tout cas nzamba apambola. Merci tokomi na suka émission na biso na bandi boyoki mama tete nde mabanga biso tozana mabanga te babibo pese loko po pese loko fo pese loko biso mabanga to bora na biso te. Merci na suka émission na biso na bandi bolanda ki biso bozaki na biso bolinga ka émission na biso la bénédiction de l'Éternel na chaîne na biso Amen Ministry TV wana simba mipa mama ana baba wana afro babenga ebende Simbi Congo, Australie pas Simbi. Yeso meki a okutani na ye. O meki na butu pa okutana, o meki pe na moyo okutana ye. Ba mama tete nyonso bazinga ye na liboko. Merci na ba onso bolandi biso. Na pesi mbote na nga na mon oncle propre, Francine Lukubika esika za na Londres na pesi mbote. Wana ba benga saper. Ba benga saper. Nathalie na sima caméra na moni Kelly, ba benga ya David. Yaza mukuse te. Yazaka katikati na pesi mama ana baba ye mtozo sala biso zo fula biso tito zabwe eza pona ye ba biso ba pesi obwaki libanga otuna bwaki yo fo pesa ngai loko mais so pesi ngai loko te na obwaka libanga te po toza na coronavirus ba bi confinement toza na posa mbongo siko nga na obwaka pesa ngani po confinement tona bandako balobi coronavirus ekoti na Congo na obinisa fa mongola ye